by peace ezande mungwa atuka komona ngai nana akumu bolenge baye n'école babite tozoluka ba terre bozan école bozongi na midi 14 metra ki misato oz bien de la ki kanu no yemba nga te nga binga na koyemba ba kotambisa motona nga ngo abunga na yeme mungongo ezakaka toko kende te mama nga bi wana bozoluka wana na Kampala utika bangona yo sala yanga moko pepelepe Quand on a la bandale, tout le monde a répété avec sa mangwana, Pepe Nombe, John Poy. Mokili, compliqué, nana. Nani, un peu pas belle là. Fatimata. Non, ma tia, voilà, Fatimata. Congo, selon la mungwa, mungwa, écoute bien à Mokili Mobi. Lukanda koya kofutela, longolanga et painanga. Nzembo. Te nantimi ya solo banzembo akaleza ikate ya kibayoka parce que mabele oyo eza ya nzambe parce que mutu nyosa okufa mutu akotika la azate bayembi na monike eza mwa style moko ya mama mbili ya belle ma Claudia mbili ya belle na ngai ya bandi aprenga miziki ya bandi miziki aprenga même pongolo pamona okwa bango to bandi bayeba na kalokwa bango babandi avant mais ngala bandi avant mais batemwe baza Parce que nous avons un rocher, nous avons un lingate. Nous avons un condition. Congo, c'est bien. Écoute bien. En tout cas, tu es épice dans le lobby. Moi, je suis un peu fait ça. Mbote na mokili mobimba na bandeko nyonso o balandaka emission na biso oye sala makana na Claudia Mungwa. Balobi Mungwa ekoti bien na mokili mobimba. Toujours Mungwa, talakaka. Balobi mokonza ba épice. Ezande mungwa tiana yo nyonso tiaka na kati ya biloko e pesa ka gu mais so tie mungwa te bande na po mutwalia eza pasi lo ba ke ba pekisa ona docteur mais mungwa mokili mobimba en tout cas ba bizu na lingi bino mingi na bolingo na nzambe ndenge tolobaki kongo solola mungwa ezali pona mutu tu pona mutu nyonso na kongo solola mungwa to yambaka mutu nyonso Congo solola mungwa tozana pona ba conseil tozana pona ba pasteur tozana pona ba étudiant tozana pona ba musicien tozana pona tout oh nyoso olingo lekana Congo solola mungwa na kanti ba numéro na biso ezala kawana numéro Dubai ezali numéro pe ya Belgique ezali sans plus tarder tozali ko lekabandi konangai na yambeli bino mama na biso Oyo ba mama o ba yembaka miziki ya solo o miziki oyo lelo ezalaki te ke tobo ya ke bana ba yoka ba sala boete ba miziki ezalaki ozoka miziki ondimi penzo lobi ke nazo yoka miziki na yambeli bino mama artiste munene ya mboka na biso Congo ba mama o ba yembaka tango tozoloba na okenanga musika te na kanisi boyebiye parce que to lekaki na ina emission moko oyo tolobaki emission oyo etalaki makambo ya ba mama bokilo Lelonde aza na plateau na biso pona koyebisa biso likambo oyo etali miziki na ye na kanisi bozo mona affiche ye moko ako se presenter akoyebisa bino soki azali nani mbote mama nana mbote Claudia moi c'est kitoko merci yaya merci mama boni merci naza bien merci naza bien Oza bien eza komona na ke ozali bien parce que nazo mona santé nazo mona beauté kaka ndenge kaka ozalaka o changer te et l'autre côté donc na sepeli vraiment mingi ko yamba yo na plateau na biso okoki ko pesa ko lobanini na bandeko bazali ko landa biso o se présenter en tout cas komona ngai nana akumu bolenge naza artiste musicien chanteuse na bandara ndenge nini eza histoire mo molayi En tout cas, destin est un peu de destin. Tu es dans la classe, tu es au Tanga, na Kananga, papa est militaire. Bah, papa m'a recommandé de marcher, tu es dans le camp militaire. Bah, il y a une école, tu es dans le camp. Bah, c'est parce que l'église est dans le camp. Quand, bah, il y a un bazate. Bah, quand tu es dans la 5e primaire, bah, quand tu es dans le camp, yo! Batali, yo. Ba police soka ndengwa. Tu m'as dit qu'on répétait l'église. Tu m'as dit qu'on répétait l'école centrale. Donc, na kana moto ya ibika na école centrale. Donc, ba mapela, ba manga, eza partout. Na tongo moke, 7h du matin moke répétition. 8h moza na école, bozongi na midi, 14h moke répétition. Tu m'as dit qu'on yemba. Tu
Tu vois, tu as la base belle, tu as la qui peut 15. Mais tu as la qui misato. Oh, tu as la qui canot. Ce qui te zate en tout cas, ma watro. Je ne sais pas si tu vas voir la bango, mais ma watro. Canot par rapport à quoi, maman nanana, au lobby canot. Canot. Canot n'a rien ni. Donc, si tu as la qui vraiment la voix angélique. Je te dis, je vais te faire ma casse. Ngaï, Thérèse Botaï. Rose Bolole, à coup face à Tikibiso, de la Misato. Donc, là qui n'a voix qui tourne au Makas, Balinga Pébiso Ming. Je salue à 2 ans, 3 ans, papa va m'imiter l'imitation, Tolongo Kananga, Toke, Bounia, Bukavu, Toke Bounia. Et puis, orchestre Moko et Outi Kisangani, Stanor. Et yo bête à Bounia. Tant que je bête à Bounia, la Tchem Tchem, mon moninga n'a pas encore commandé Marie. Moi, je suis un peu plus de l'orchestre. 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 Je suis un peu plus Nous sommes bien en tout. Babette, tu as payé. Après, Pépé. Alors, Marie, tu as dit que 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 Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Parce qu'il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de Alo bi chéri zilanga la lisi botai Eko makuna chéri a changé ma loba Alo bi yo na mode ako ganga Na teli nyoso na moni pamba Pona ebi moso les alliés Yango ko boni yoko nyoko longa mama Toyo kana ki malamu na zela yo Yalelo eko minde ako finga Oyanga ni yumali kambo se amosolo. Eza matata bandeko nanga eza ya koyinde eza ya kobeba bozo yo kakaka mungongo. Abunga na yeme mungongo eza kaka. En tout cas eza suka ya nana suka. Vraiment continuer na oyebi sabiso après wana bosaki nini. Après wana patron na bango binga. Abi mama yaka nan. Oyemba wapi? Ngabi na yemba esika mode. Nazo tanga classe nangai mais na zaki ko yemba na koral tanga to yake na papa na kananga abi okole katelo bi na repetition na biso to kutanga bi ah les mitaires ils ont facilité mais na komeka après classe na bando ki na repetition na no repeter na bango ba concert na bango to bando beta ensemble ti ba ko benga bango na Uganda na période ya Idi Amin Dada bango no beta fête ya l'indépendance de bango Toko kendete maman gabi wana mozolo kilanga liwa Mare binana to kende Natali ngabite motema na binana tika ba parana ngala ba ndeko nanga bo sona bisi ba panga ba olingate a décidé kaka na signer ko kende nanga nyoso wana na to kei to komi na Kampala to beti to wana o voyager na bango to ke Nairobi to zongi et puis a Tant que Nairobi, Zongi, Uganda, Zongi, Congo, d'un côté, Beni, Gutembo, après Nairobi, papa, Bobangate, Nazali, Nazobi, ta musique. Tu combien de papa en contact, tu as comme au Tin de la Bambongo, Makamounios. Et puis après, tant que Nairobi, groupe Wana, Kampala, au Tika Baron, au Salé, un gamin, au Pepe Lepe, dans Nairobi. Dans le Salé, un gamin, c'est mon pays, Ali, ils ont un gamin à la salle. Pepelepe, on a ce qu'on a qui a eu mon co. On a un musicien qui a eu mon co. On a un musicien qui a eu mon co. On a un musicien qui a eu mon co.
Pepele pe wana ndingo ebisi biso pepele pe osalaka album na kati osalaka CD osalaka na pepele pe osalaka vraiment nini vraiment excusez na nunga parce que na ke mo musika avant na sala pepele pe nga yanga moko na beta na baba Gaston baba ilunga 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 wa ilunga tant on reste au grand motema mwanga imwana mozali sekolenga Nazali seko kanisa mokili pasi mingi Omela champagne kobosa na simbate Ba mission na wuta na luta shaba Na Lubumbashi Baba Gaston Nangasi bana shaba ba ebi Bana kini pe mtsusu nangasi ba ebi Banze mwana ba ebi Mpase zo beta kama mtsusu Tuwaba na mikena ma radio Mwana yo na salaka na ye Premier registrement nangai Avana sala pepe lepe Iyole la nze mwana yole la Eza nangu Me tant monsieur ce monsieur remix non bon après on a baba Gaston la bêtise à mon père bazaki na campagne na scène à mon père une année mais tout ça qui va rester maté mais tout ça peut être un concert ensemble et on a au tic à mon père ndé na yo sala pipele bon lelo maman nana eloko nini oyo kokyo yebisa biso ndenge nini koma ki ke o koma e pa ya franco on a longé kuna na Nairobi na zulettre papa za moi été fozonga mboka bona boye na bité na sa soi contrat mo fona kende Suède na talé moi été fona zonga na mboka libso bongo na ke mais na ye na kuti papa na nga santé a bien ba kosa yinga na zongi na ye kin tant na ye na kin na kuti tiers monde coopération bazo moti yango solise na ya tiers monde ya ki vie de douce to zakine na Nairobi ayo ki sango kinga la comme na ki na yo lukanga na bandale pa na biso donc azunga na bandale to bandi ko répéter na avec sa mangwana pepe ndombe John Poi le na un popolo wai na diato dit o sa sorti ya tiers monde coopération to sali banze mopé Bazunguluke, banzo mususu pe ezebele. Mokili zunguluke mama, compliqué, voir nos kakawana. Oki, mokili compliqué nana, na ni mpopa bele la wana. Ngamna zo sala cœur na biki. Et puis Fatimata, oyo ndongo yo kango ti lo ya sam, ya liboso ngamna tia kawana. Fatimata. Ngamna tia kawana ya Fatimata wana. Il y a l'Iboso en 87. Tout ça, là, à l'extrême, on a pas ça. Non, ça, on a pas ça. Congo, selon la moune, on a été bien à Mokilimo Bimba, Tony Mazo, à Mokonzia, BMV. To pesio bambote mingi sika ozali na bosanite ko pesa mbote na nga ebele na président vache kokuna na Dubai. Mama nana toyoki ndengo banzi ti ndenge na place oyo sukeli. Mais okokyo sale la biso moi à capella comme ça tout continuer le sous émission abisso lukanda koya ko futela longolanga epainangai motonyo saye bakingaye aye baki epainangai na monyo komizuazua pona bato zali kokutae lukelanga ya adresse asika na jure okokutate Luke langa ya dresse ya sika, eko efase pase nanga. Lobi to solo la ki mingi na poko na simanga na ke ikola la Kasi na butuna yo ki ipongite na komi tuna soki ya solo. Li solo meme la kinga ina komi kobanga soki peba lo kinga iteo. Zuwa nini yo kosale langai. Toka bwana kala yo si obala banzembo akoyoka ozoyoka nzembo te nantimi ya solo banzembo akaleza ika bien malgré banzembo mususu tozai bana mike vraiment tozo comprendre te mais atale tokota kana ba internet ba YouTube ozo sentir banzembo ya boinde vraiment ozo sentir ke nazo ka nzembo nzembo yo oyoka ngona papa na mama na famille bovandi boza à l'aise banzembo ngo yango yo mais to sepeli po Ezo zonga. Kiko yo mama nana, tozo kota na likambo tozo mona awa. Afish oyo, nde siko yo, to tele melana nu likambo ango.
ezan denge nini na afisho tozali komona awa CD DVD nazo mona makam nyoso yebisa biso nanu afisho likamuna ngo eza ndenge nini afisho likamuna ngo eza ke da 2 semaines eza kobima 2 semaines et demie eza kobima na sali ba remix ya banzembo mususu nga na yembi na beti yango moke na moi moke na sala ngoloka mwa charanga moke po échanger de rumba ya liboso et puis na ba chanson mususu na yembi ya pe donc moi na boyo kwa yembi na kiswahili po na makambo ezo le kama événement ezo le ke pa na biso na est kuna ne batu bazo kufa basi bazo violer bango na yembi na kiswahili po na message wana na pese bango omoni deuxième chanson la paix po na bala mboka pe po na RDC momimba nako yemba ngo akapela muke yango penza nde tolingi Ituri bunya yetu Ituri bunya viandeo tupendane sisi wote tupendane sisi wote bangiti na banyamboga batu moja baema na balendu batu moja mama balese na bambute batu moja Banyali na babira batu moja mama eza molai to sukawana bravo mama nana après na sali na yebi péché mortel ya jengaka na interpréter yango à ma façon quoi pas dire ba yoka ngo péché mortel mama lisumu lisantu kolinga eh Fidélité, zala ndenge ya tisana yuze. Mama Emerance, aye biango. Kuta zana katia clip wana omuna ye. Emerance, ngalula. Wanyi mema. Mama Emerance, ngalula. Na pesi yo vraiment bambote mingi. Esika ozali. Bande ko balandi na kanisi. Mama nana uti koloba. Kalate bozo zwa ba CD, bozo zwa ba DVD d'ici fin du mois. A toza na juin, donc to loba dans 2 semaines. Hein, donc ba fin du mois déjà. DVD na CD o ezali ko bima. Eko zala vraiment na marché. Toko senga binobo luka yango. Titre album ango ezani. Bolingue. Ah, nana bolingue. Titre ezani. Titre album yango yo mama mokonzi bandeko balandi soko ke na marché okeyi na banini luka mama mokonzi ya sera na biso ya biso mama nana oyo ka ba musique oya kala ya tango wana penza ba musique ozo yo koza a l'aise ezate ozo ka musique ebe tsa o mutu musique yo koyemba vraiment na voiture partout ozo ka musique na motema ya kokita no musique me boyebi kaka donc ba musique ya bien vraiment ya koyemba ya tango akala mama nana mokiliza ko landa yo vraiment micro eza ya yo lobela biso vraiment o etale likambo album na yo yo moko eloko nyozo senga na batu lobela bande ko nyoso bazo landa biso na mokili mobimba album ango osali po awa toza na poto toza na Belgique album osali ka po na batu a poto po na batu Europe to osali album po na ba africain nyoso na mokili mobesika bazali projet no eza ndeni merci mingi mutuna nayo projet nanga ezali boye soki banzembo ebimi na osala promotion a na poto après na kitina kin na kiki sangani na kei Ituri projet nanga eza ndenga wana na sali nzembo oyo situ oyo na utuko yemba na Kiswahili nzembo ya pe nzembo na ka moko eza na 10 minutes parce que na yembi yango po makambo ezo leka na est Maman va souffrir, bitumba mikolo nyoso, baza ko boma batu. Donc, likolo ya mosolo e bakoko batikela biso. Mosolo bakoko batikela biso, ekolo wana baema na balendu bazo boma na entre bango wana, baza batu moko. Yango na yembi pase naza mwana mboka, naza mwana Ituri, yango na yembi pase na yembi situation wana de A à Z de bandi de loti. Et on a yembeli bango na pesi bango matea ke ba yoka parce que mabele oyo eza ya nzambe parce que mutu nyosa okufa mutu akotika la azate ba yoka ngo penza wana koza penza litani na bango ba radio eza kuna ba radio kandi pe ya di tu eza kuna ba na obeta ngo penza mikolo nyosa ba yoka ba tika makambo ba zo sala na yembi ngo pona na yembi pe na yembi RDC mo makombo RDC nyoso na yembi na kati na tangi mboka nyoso ya RDC na tangi na kati eloko eleki bolingo Exacte.
Maman, na mukende ngozo yembande na landi. En tout cas, ils ont sala lokola maman na biso mbili ya belle. Ozo landa on dirait style na ye tonde ngin. Ponde na landi mo banzembo mike mike oyembi na monique za mo style moko ya maman mbili ya belle. Non, maman Claudia. Mbili ya belle na ngai. Ya bandi après nga musique. Parce que ngana ki na East Africa tant zo kuta na barochiro. Na Nairobi bazayo zo mbongo na bona phonogramme. Mbili ya belle. Edani pardon, Rochiro. Verkis, papa nani, Bokelo, tout ça coûte un abangokuna. Et bah qui est-ce qui na aneni? Na bas 78 ans, 78, 79 ans. Mais la belle a bandi après nga. Bah biso nous sommes dans ça la kuna dans ça bah banzé mon biso. Ezo ya et pas na biso de. Ezo qui n'est pas bakoto kuna. Ya bandi musique après nga même pongolov. Bah banane nous après nga. Nga la banane Est Afrique depuis 76. Nzoka. Bongo mama chala mwana. Oyebi bango nyoso. Loko bomba na kati ya mboka. Ngana ki na East Africa. Pamona okwa bango to ba yeba na lokwa bango ba bandi avant me ngala bandi avant bango. Bango nyoso. Bango to ba banda après nga. Me loko na ki na East. Musique na nga ezokoma kuna te. Me ba temwe baza. Parce que nous avons écouté la Rochero, nous avons écouté la Verkis, nous avons écouté la Bokelo, nous avons récolté la Bambou, nous avons écouté la phonogramme, la phonogramme de Nairobi, nous avons écouté la contrat, nous avons écouté la vie de Nairobi 7 ans. Bon, nous avons tourné la bande de Malanga, nous avons eu un groupe qui est Kobe Takuna, Serim Bila, Zoem Baba Kamunga, nous avons eu un concert, nous avons eu un danseuse, nous avons eu un loufa, nous avons eu un place, nous avons eu un vin, nous avons eu mais, Rochora sanga ngai na Nairobi avant na kota na Afrika mena lingate ngamona boya ngabi condition ay na lingate c'est tout bango tu babanda apenga menga lokona ngina es na sapi banzembo kuna ebi banzembo ngabe yali me moko na kuzata ngo leka kuna na kili ne musuna ngo leka banzembo biso suko to lingi mwa banzembo ngo sali ata mwa kapela ta ya mukie hein po ba po ba tu ba confirmer penza ki banzembo wana ezali o yo sala avant ba mama mbili ya belle avant ba mama chala mwana ba tunyo so yo tangi banzembo wana mwa mukie na ngo razi pona nini boye o ozoki ngalokola likei ya soso Obwaki nga lokola libanga na kati ya mai na loti yo papa motema mopasuki nga obosani bapasi tozua obosani bapasi tomona na kosuka wapi orazia ebima te eza na CD te na cassette te eza kabanzi ebima ebiso kotali yango na ebite nana tchaki yango na ezali au moins ba photo na sala ki yango tant na biso to sala ki na moninga na Baniel to yemba ki album na biso mona to lati maputa to tele biso mbalebo ezali mais promotion mala meleka ki te Jean Martin na sala ka moko même monsieur ezali na ko sa remix na ngonyo parce que na sala na tout mondele mona Hollande mon tapé sanga tout aibingai menga na ibaki ete do beta festival abinga c'est toi nana kumu abinga sala banze mona ya kala après singa tout le répertoire dans sala na East Africa. OK. Na profiter ko pesa ya Sami Tumba Mbote na Dubai sika nini azali pe na bosante ko pesa Mbote na président Lisasa Jimmy Linzaka na pesio Mbote Belé na bosante Orly Pambo Mbote Belé sika nyonso bozali vraiment ya nana na ebité to banzuko ki ne vraiment na suka ya émission na biso na ebité nini ko ikoloba na bandeko o bazali ko landa biso. Non. Hello nangi koloba wa merci na motuna ya suka ndengo lobi na koloba na passé moto yo aza papa ya bana nanga et papa Jomali mobali nanga yé moto aza ko présenter album oyo banzembo ya kitoko ezali ao ya calme ezali te lokwa banzembo ya kofinga mikolo ya bana bazo sala non ezanzembo ya calme ya douceur donc oyo kango na ndenge ya calme makele lete oyo ka rumba moko ya kitoko donc papa bana nanga bolingi Jomali moto ako fulanga bakote o
moko pe sambote na bandeko po to komi vraiment na suka na moni bazo signaler minute na monsieur komi na suka ke mbote na bana RDC nyoso banzembo na yembi o ya pe surtout na makambo ezole kana est bino tu boye biango pona ba mama na bandeko bazo bomana et puis pona RDC partout na banzembo monsieur ezali wana barumba ya bien na pe si bino mbote mingi boso album oyo na kokitakine na roleka kisangani na matati na Ituri. Donc on a comme on a sur place tina goma na okoma na nyoso ko pesa ba ndeko balanze o bandeko ba holanda biso numéro à contact na yo. Ah oui, na ko pesa bino donc 0032 53 37 01 93 ya maboko ya li 0032 485 70 56 16 so vous contact vous pas na ngate pas ya Claudia vous aura directement. Donc merci à toi maman Claudia, nous avons invité ngai na lisolo mungu. Oh yo. Congo ngwa écoute bien. Écoute bien. En tout cas ta épice ndenga lobi hein. Moi ta mon ké fais ça. En tout cas toi Siri yo maman nana vraiment promotion toko tia vraiment maboko toko lobela vraiment mokili mobimba et moni vraiment balobi to sunga moni muntu sokati déjà pas faut ko sunga e donc il causé la kakate peut-être critique na makambo moko boye album yango yo somba oza ko soutenir ponde eza boye eza mbongo eza facilité eza mbongo somba ozo soutenir mama nana kalate balobi dans deux semaines album ekobima. En tout cas Congo solo la mungu vraiment écoute bien na mokili mobimba to komi na suka ya ya émission na biso bambote mingi sika bozali bande konyoso oyo balandaka biso émission na biso. En tout cas na se wana na bozo mona numéro téléphone et komi mi balé parce que Claudia Mungwa parfois zo zala mingi na Dubai pona mwa makambo mike mike ya koluka kaka bino moko boyebi soki vraiment boza na posa nanga obenginga na numéro Belgique ozinga te benganga na numéro ya Dubai. En tout cas na pesi mbote ebele e pa ya Patrick Bob image oyo vraiment azana ba image oyo endi mami endi mama pe ekondi mama. Merci beaucoup na mokili mbaba ba bisou sika bozali na bo sanité Arisia na pesio bambote belé na salon na yo. Bye bye.